Ngai na yo, yo oke Belgique na bana, ngai nalanda yo na Belgique, nazwa na yo, tokende na yo na France mpa bandeko na nga. Oyeba oyo nasala yo, oyeba oyo nasala yo, oyebi yango te. Nayebi biso lelo oyo omoni jour moko obengaka nga na fille moko boye na Suisse, ntango olobi ke mode mami azwi na ye soki fiston, fille yanga Suisse oyo mpe zwana olekisa bovanda. Nalobaka na fille wana nini? Yo olobaka na nani? Mode oza mayele mingi, nga namonaki lokola mayele te, nzokoya mayele mingi, oza mbele ya kanga mambo oza naloba na yo. Naza na yango ya tout, tout nazalaka na yo tout. Leticia, na Noël yo se retrouvaka na Belgique na bana na yo, ozozela nga mpo tokende nango Belgique et France mpo bandeko na nga pa Simo na Arlette na fente yoka na Hollande ke nga na kosala. Jour yo obengaka nga, naboya koyamba yo, nayaka na ndako na moto ayamba yo se Joana. Leticia, okolanda nga mama, naobimisela yo moto ayambaka yo na phone eza Joana, mpo nayoki dernièrement olobaki mpo nga naolanda yo. Moto ayamba yo na phone ntango ozosilikela nga, ozoloba oza wapi bo nakosi nga, nakosa yo, naya pa Mayombo na magasin, naza oboya koyamba yo. Tofetaka Noël yango ensemble na Joana ya 2017 toke 2018. Moto ayambaka yo eza Joana. Joana moto ayamba yo na phone, na insiste, yo ozo insiste, nayebisi Joana te, Joana bi non, faut oyamba ye. Joana yamba yo, nga nakosa yo na bino ke non, na pa Mayombo bobobobo ya moye, nazonga ya te, lobi na kosala boye ti lobi nango. Après oyo kozonga, nga na ye okende na bonne année. Bonne année nango nga nakendaka pa Mami Ngeni, nakendaka kofêter pa Mami Ngeni. Dani azoya wana, yo obenga nga na autoroute, nga na autoroute wana nzela toosolola, osenga nga chaque fois nabondelo mami. Nakomaka pa mami, nafetaka pa mami. Oyebi qu'est-ce qui s'est passé? Leticia, nazotanga mpenza kombo na yo mpo na Facebook osala kombo Manuela Kitoko. Kombo na yo ezali Manuela Joana, kombo ya kitoko. Kombo na nga oyebi, kombo ya kitoko, oyebi pa euta, oyebi famille na nga, oyebi kombo yo mipesaka po yo. Bon, eza normal, oza fan na nga neti nga naka fan na Kofi. Bato namona so babenga Mopao, babenga Rambo, nasepelaka nango. Donc yo mpo yo ozalaka fan na nga, donc nga na baidole ya avenir na yo. Bamibali yo olingaka lokola nga, mais okutana na bar yo, mami apekisaka yo te mpo na mode. Mami ayebisaka yo ke tika mode, alingaka ngai, mode alingaka yo te, akosala baaventure, akotika yo, tika. Oyokaka te? Ngai na yo, Leticia, Wara oyo ofingaka, Wara aza vie mo mokolo, aza na baaffaires na ye, ali na baaffaires na ye. Ngai na Wara toyaka na ndako na yo te po totielo vinyle na yo, otia na ndako vinyle na moto asomba vinyle wana, toyebi ye ti. Leticia, eza erreur osali, ifale osuka nasukisa yo mpo bunga otika babuloko wana tozosala. Yo finga na ngai pede bizuba kizengi bisuba, mais pede yango yo kaka yo okumisa nga, olobaki mode nde makambo. Yo ofinga mobali ya Chantal Bola soki Trésor, garçon moso Trésor nango. Ah, c'est un jeune akoli mpe na poto awa, ape na libandi kaka lokola nga, mais yo finga ye pede ti. Yo Leticia, ofinga Trésor wana pede ti, mobali ya mwasi, mobali ya Chantal Bola. Omoni moninga abalaki ya Leticia, yo oza na avenir te. Ofinga Trésor wana pede, ngai mpe lokola na libandi, okoma ofinga nga pede. Yo monanga wapi na motu nini oyo alala ngai? Oyeba rien, mais ngai na yo toyeba. Nalobi no boye, kola na ngai ebimaka na chambre na yo, fiston moto abimisaka kola na ngai na chambre na yo. Ndeni kola na ngai ebima na kati ya chambre na yo, oza mayele te. Classe ya très important. Yo oyaka poto ndenge nini? Ngai naya na Air Zaire, nayaka classe. Oya nzela kokatakata na biso, bapere na wana bandenge kobundabunda, babunda ya bavie. Kola na nga mode ebima na chambre. Mami Ngeni na fiston babengana mpo na makambo na yo. Ngai na yo tolala jour moko biso misato na chambre na ndako na yo, ngai, yo, mami, biso misato. Lelo ozotanga nkombo ya vie moko boye, Polo Santa. Vie yo makambo nini oloba na nga mpo na vie wana? Toloba biso misato, ngai, mami na yo. Oloba mode Polo Santa wana alingaka yo ata moke te. Okozalaka na meme na voiture ya mami te, okozala pembeni na mami te. Yo bosani makambo yo oloba. Tozala na salon na yo, tovanda. Leticia, osala erreur, hein? Nayebisaka yo boye, obi ntango olobaka: "Ah, mode nga akanisaka yo kizengi, nzoka nde oleki nga na mayele." Leticia, naleka yo na mayele. Yo soko oyaka mpa na ngai, oyaka obundisa nga na Erik, me nga nazwa ba ame na yo, nga na gagna. Yo moko oyebi ti nga na gagna. Soki yo obundisa ngai, bon, tokutanaka na urgence, ngai na yo tokutanaka, ngai nayaka na Marte sere na nga, yo bwaka na Erik, tokutanaka. Siko ngai na gagna yo nini? Ngai na gagna yo nini? Omoni, natalaka yo, nabaki okosuka. Nazelaka temps, naza kozela temps, nazala na force moko boye nde mami atelema. Bino bosalaka défi na mami leki, mami aleki yo na ndako na nga ofukama. Avant jour okende bota mwana asuka, mwana auta kozika na France. Avant jour ya kobota leki, pasteur Matu moto aye na yo, ofukami na ndako na nga boye, ofukami: "Ya mami, ya mami, pardon, mode moto apesa ye nga boye, mode moto alobe." Yo na ndako na nga ozolela, obeta vitre boye na ndako na ngai ya kala. Leticia, loboko na yo ekatana nini na yo, veine moko, makila ezokima boye, ekima ndako nyonso tu. Pasteur Mato avandi kalima, ekanga mami na bina. Pasteur Mato akanga yo mpo panza biloko na ndako te. Zuwa keto, ngai nake na cuisine, nakekanga mami nabi: "Mami, mwana toyebi ye, vanda calme." Mami adoza na cuisine, pasteur Mato ayokanga yo, makila ezokima yo boye point lokola mai. Lekisa na ndako na nga mpo na mami, parce que yo okuta nga na mami na ndako. Ndenge obimaka wana, okei urgence mbala moko hôpital, oboti. Nga na modele asimba yo te. Oke mbala moko, oke bota na ntongo nango, oke obota. Yo oya epa na nga, mami, bana basi mo mibale bapesi nga poison, natiela mami. Me mami ayaka mwasi na nga, naka toka na mami lelo bongo. So naboma mami, nakoboma ye lelo te. Leticia, okalikila mabe mwana. Omoni bamibale osakana sakana na bango, oyebi jour olobaka ke mode ngai namonaka oyo boye, nzoko osukisi nga. Ngai naza fin, ngai aza moto. Tala, omoni nga naofanga no boye, yo mona nga azoba. Omoni lelo, tala lelo, omoni lelo siko neti yo koloba na nga nini? Yo na bino bakola na nga ebima na chambre na yo. Fiso mta okanga yango, abengi mami: "Kola oyo ya mode, kola na etikala mpo na nini?" Na kobeta yango samedi, koma raison ya kola wana etikalaka. Omoni, landa bana na yo, babotola yo bana. Petit na nga Serge Disquaret, petit na nga oyo baje tosala ngo, nga naleki na nga te. Mibali basangana na bango te. Leki na nga Serge Disquaret, il fallait ya kutu champagne moko boya, champagne yango eza champagne, oui, champagne oyo, champagne oyo na Serge. Samedi eleki, Serge abenganga: "Ah vie, ndenge nini vie, oyoki te?" Ngabi: "Ah, leki nanga, nini?" Ngabi: "Abi vie, mwana wana adinditi, babotola yo bana, bunda na bana na yo, babotolaki ye na leta." Yoka si erage moke. Serge leki na nga, leki na nga palin, oyebaka te. Serge azongelaka yo ntango yo boya kobundisa nga na Erik. Code na biso alanga code mine. Serge, récupere petit wana mpo fo toyeba dossier wana bayaka mpo na nini. Omoni nga aza ndoki, mami kuta ye eloko te. Nga na bagalon, ozofinga nga kizengi yo. Garçon oyo, garçon moko boye oyo aswanga na libumu awa, garçon aswanga na libumu awa, nani, Aigle soki Eva, na feti na Marconi Plein. Eva wana azwaka bana na yo na ndako ya nani? Eva wana, mpo ngana tosololaka pe te na mami, mpe basololaka te. Botuna Eva wana na ndako na oyo te, oyo ya kala te, oyo mpe te, ndako na Mastinel. Eva wana aya kozwa bana na yo, bayaka na ndako ya nani? Omoni nga na mayele. Leticia, osali erreur à ce niveau. Makambo mosusu babombaka yango. Soki oza na keto na yo, na jalousie na yo na mami, touchaka kaka mami. Ngai, il fallait pas okɔta na nzela na nga. Osali erreur ya kosakana te. Yoka, soki ozwa Teliane, ozwaka wana oya na ye mpo asala désordre. Mami ayebi place motu wana azalaka. Désordre moko ya te, osalaka eloko te. Mami ayaka, mami azalaka na Rotterdam awa. Tozalaka le mosusu, tovanda biso na Leden, le mosusu tovandaka awa. Leticia, oyebi eloko ezosala mpasi? Bague wana ya mami, napesa mami bague wana, bague ya fiançailles, yango ezodokisa yo. Leticia, mais ozalaka na petit mo, namonaka petit moko ya respect ya petit mo ya na France, et puis tabaliaka na molai ya singa na ye. Yo vanda na Hollande, yo okoli awa te. Mami azwa ya ye ya jo awa, bongo yoka ezwa mobali na France. Ah, mibali bayaka te, ah, mibali bayaka te. Mwana petit wana moko ozala mpe ba âge moko, yo oza na 35 à 36 ans, âge ya kokosa. Obwakaki ngunda na 89. Papa na yo moto aeda na kingunda Tshombe, motu bato nga na eda mama ya Sylvie, bato baeda papa vie Eric na kingunda awa na Hollande. Donc bato nga nasalisa, basalisa mpe papa aboti yo. Donc na âge na yo, mwana 89, na mokanda na yo nde elaka 89, bakitisa yo âge. Okanisi lokola navandaka na otala. Oyebi nabulela yo banda kala. Naza kozala na mwasi moko boye adéfendre nga na ndenge moko ekozala nde nazwa mami. Bino tu bafille bogangaka wana, motu moko ayo koloba na mami, yo fukama pa ya mami te. Leticia, na ndako na ngai ekenda tata na ngai na moko mpo bakunda ye te. Nabimaka chaque ntongo na voiture. Yo fukama pa ya mami na ndako na ngai, bofukami, bozosenga pardon ya mami. Yo Leticia, yo lelo oyo kozwa courage eloba na mami, ozofinga mami, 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 mobali ya nani? Yo na Rotterdam, yo oyebi nga, yo neti yo mpo na nga oya ndenge nini na bato betelo ba masolo nakobeta oyo okolanda yango lelo. Lelo bato botinda yango, okolanda yango. Oyo eza première samedi, okozwa première soin na bino yo boye. Jour ya Noël, olingaka nga na tokende na Belgique, na France, mpo bafamille na nga. Motu ayambaka yo na phone, Johanna. Dernièrement olobaki yo Johanna modanga azalaki na camarade na nga bo Johanna. Omoni Johanna, tuna Johanna likambo na oloba na Johanna, akoyebi so Johanna moto ayamba yo na phone avant bonne année. Nga tofetaka Noël na Johanna, yo na Belgique, Johanna moto ayambaka yo. Moto lokola yo okoloba na nga te, okoloba na nga rien. Bachantal Bola otinda bafinga ngai na Bambi. Bambi abima na fiston na mobali na yo, na mobali moko te. Mais yo, jour bakanga fiston awa mpo na baniongo mo fiston alaka nango, ngai nao tomelaka nini na ndako na nga kala? Tomelaka nini na yo? Oyebi, première soin samedi, ntango bakanga fiston, ngai na yo na ndako boye, biso mibale tobina rumba nini? Obosanga nzembo tobina? Nalekaka yo na mayele. Ntango yo oya mpa na ngai, oya kobundisa ngai ndenge olobaka, yo kanisa oyo oganye nga. Nga siko nalia yo. A omoni lelo oyo olobi tellement trop, nabandi siko kobimisa yo. Soki oza na défi, ngai na tosala. Yo na Mami Ngeni, mwasi na nga, bosala défi ya kolakisa makambo nyonso tu. Yo bimisa mobali na yo, ngai na mobali na tosala défi ya makambo nyonso tu. Place osimba mutu. Oyebaka nga bien te, hein? Naza kovanda boye, naotala yo. Nazalaka na posa nayeba, oyebi, eh? Nakobeta masolo mosusu après. Oyebaka jour avant tokende Belgique na Mami Ngeni, ntango tokenda kozwa Mami Ngeni, tokenda nga na yo, avant tokóma na ndako ya mami, eloko nelekaka biso mibale. Avant tokóma na ndako ya mami, pembeni ya mami, likambo nelekaka nga na yo. Oyo aza Rambo, moto na kati ya bato. Soki ozwa tana na badistraction, ofingi trop, olingi okotisa bana na nga, mama bana na nga, yo na famille na yo, yo oyebi mama bana na nga, oyebi te mama bana na nga, famille na ye ekobongisa famille na yo mobimba wana na Congo, partout na monde bozalaka. Yo oyebi nga. Dernièrement obeti lisolo bague, bague, bague oyo alataka chaînette moko boye. Yo mobali sa mema oyo na anvers ake esombelo bague, bague ya nord oyo nasombela mami. Mami akoma kosona, so osona bino atiaka loboko boye. Yo mpe sala yango te. Yo kuta oza jeune par rapport à mami, lakisa te chaînette oyo ezalaka or, nasomba yango, napesa yango mami. Mami aza na babiju na ye, aboya na ye. Ai modele na bijou na tala ba bijou na mami, atala ba bijou ebele ya or. Mami aza na ba or na ndako na ye, okoboya. Oyebi ngai mona vandaka na biso, atali me biloko mpo na nini boye. Ngai na pia zwa tokenda, nasomba ngo jour nasombela mami bague te. Tellement oyebi makambo oyo te, mwa ocomprendre ya te. Mobali amema yo, mobali Leticia na Facebook, Manuela Modeste kitoko, kombo na yo kitoko, kombo na nga yo. Yo oloba na nga te nakende tika yo na Belgique mpo bapesa produit ya tonga omela mpo koma pembe. Yo Lizi, oloba te kotuna Lizi, mwasi ya 120, amema yo, alakisa yo Lizi, aboya na ye. Il fallait oteze. Omoni oyo Nzambe afrappe yo ndenge abotoli yo bana, bafrappe yo fort, eh? Bambongo ya bana oza kobénéficie na yango, mokonzi esili. Yo ozalaki na Crédit Banque, nga aza koaide yo te. Leticia, eloko ni te yo ozalaki nango besoin te, mode asalaki mpo na yo te. Yo eloko nini te ozalaki nango besoin, nga asalaki mpo na yo te. Naomema yo na voiture na nga ndako ya mami. Mbala liboso okenda na ndako ya mami, okenda na nani? Na ngai te. Osomba essence. Omoni keto, omoni keto, keto ndenge eboma yo. Alors omoni keto ndenge ebomi yo. Samedi okozwa première soin. Ifa naloba noko ya boye, soki osalaka erreur, omimonaka kele mosusu mami azalaka camarade na yo boye boye, non, yo ofukama na ndako na nga, ofukama mpa mami, obeta vitre na ngai epanzana ya mesa, loboko na ye ebima, makila ezokima na ndako. Pasteur Matu témoin, ofukamela mami lokola Nzambe. Yo mama, likambo na biso lelo eza nini? Po première soki okozwa yango samedi, kola na ngai ese retrouvaka na chambre na yo, ekota wana ndenge nini? Wana mama, likambo na biso na église ya lelo, bandimi baorépondre. Ozofingi trop, navandi natali yo, me kola na ngai, kola na ngai ya boye ya noir, fiston aya komona yango na chambre na yo ntango obengana na fiston. Donc kola na ngai se retrouva na chambre na yo, ese retrouva na ndenge nini? Bosambala yango yo na fiston na mami. Mama, likambo na biso ya lelo ezali Leticia, kola ya mode ese retrouva na chambre na yo, fiston aya komona yango, baswana nango yo na mami, ebima ndenge nini? Mama, likambo na église ya lelo eza bongo. Samedi okozwa première soin ya mokonzi, bongo na kosoigne yo bien. Après première soin, soki otie te, ti obwaki, ozolobi lobi, okozwa album ya mobimba wana nde. Eclôturer masolo. Jour toya kozwa mami ngeni, tokokende église pa Kabundu Alese na Belgique. Ngai yo ngam na omema. Tokopa mami avant tokoma pa mami. Yo nanga olingaki nini? Point d'interrogation. Merci beaucoup. Il faut taiser babuzoba na yo wana. Nga aza camarade na yo te. Yo oza nga donc omoni yo nga na star na yo, oza fan na nga. Rotterdam mobimba bayebi. Tout le monde bayebi, bapekisaka nga, mais lelo tout le monde abi na nga monde trop c'est trop. Lokwa babotoli ye bana loba. Yango nalobi na yo, opesa kombo Manuela Kiti. Kombo na yo eza Manuela Joana na Facebook. Kombo na opesa kitoko, kombo na nga oyebi kombo ya kitoko wana pa euta te. Samedi alobi anniversaire ya mwana nga, mwana oloba kombo ya kitoko yango mpo oyeba, mpo opesa yango mpo na nga, mpo yo afan na nga, olela nga danze nga na bagu na yo. Mami apekisaki yo, mami alobi no mode akolala oko akotika yo kozala na mode te, ocrée baproblème. Tika mode alingaka nga. Mami azoyebisa yo, mais yo oyokaki te. Oyepa nanga okomaki nini? Ah, mode mutu wana eh, komelaka kopesa ye makambo boyeboye te. Tuna yo ezali eh. Yo monanga zoba, zala mayele. Soki oza mwasi, il faut stopper na kombo na nga. À partir ya lelo, c'est fini. Na déclaré ba nyonso tu ya Rotterdam, natangi bakombo, c'est fini mpo na yo. Bongisa situation ya bana na yo. Soki omeki kolanda ngai, ngai naza forme, naza chef na mboka oyo na mosala. Yo kodinda ngai na otikala mpo oza na vie ya bien te. Moto lokola ngai nakozwa mwasi na ngai, nakolingo jamais. Ngai alinga yo te. Ngai mode omoni nabimisi mami mwasi na nga, omoni ndenge ozodoka. Yo biloko tu ozosalaka, yo kasi bato baya bazoba, yo kasi bato tu baya bazoba, baocomprendre yo te. Laetitia, tout le monde aocomprendre yo. Ngai azala na relation na yo avant mami ya koleka na Belgique. Obetaka na mami gazon pan nana akota na voiture ya moda akende. Nakenda na mami eh? Natika yo na Belgique. Obosani solo ntango yo ya kobundisa mami mpo na mode. Oyebi awa na miso ya wara na ndako obi eh, mode basi babundeli ye eh, oza danze eh, na miso ya wara obosana mambo oloba kola epe ekoteya yo, ekoteya Rotterdam. Ozwi temps ya to ya koloba n'importe quoi. Siko mwa mokonzi, yo kozwa mobali ya boye na avenir na yo. Mami aleki yo, ofukamela mami. Mami aleki yo komanda leo ti lobi. Mobali ya nani? Bafille oza na bango na France wana bafinganga nani eh, Chantal Bola, mwana mwasi ya bato kutu namona mwana mwasi ya bato rien na mobali na ye. Ofinga mobali na ye ti ofingi mobali ya Chantal Bola aza pédé boye bo pédé. Mais kaka yo wana ozokendaka mpa na bango kodiembela mpa na bango mpo kelandaka petit mo boye kuna. Zwa mobali na Rotterdam, bobalana mpo bandima yo. Luka mobali awa, tika bafrance wana, bandima yo. Zwa mobali, bovanda. Mami azwa awa, yo ozobanga moto apamba yo. Yo na famille na yo nakozala na vie lokola nga na famille na yo. Bachantal Bola wana nayebi te so Chantal Bola so bokolanda, mais mwana mwasi oyo aza libo awa revesa na olandi yo na akozala pembeni na yo na Rotterdam. Nani mpenza akozala pembeni na yo awa na Rotterdam? Allo, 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 na Rotterdam nani akozala pembeni na yo? Yo na Rotterdam awa ozala mutu te. Moko mosusu namona yo na Zuidplein. Nga nazalaka na kuna mami na voiture, namoni yo na Zuidplein. Naboyi nayaka nayebisa mami ke tala mwana yango yeyo. Mona kaka naleka, nabeta yo kara yo. Allo, allo, ah. Bami José, mi José soki na France bouti oswana na bami José na France. Allo, moto, pardon, oza na rappeler ya moto na, pardon, oza na gafe na rappeler. Mi José na France, boutoswana awa na bami José na France. Finalement yo olingi olakisa bato yo petit oza eloko te. Omoni awa opezaka te, tout le monde basekaka yo. Yo okenda ti pa pasteur Deo, okende manke pasteur. Yo omona libabe yo batenga na vanda boye na babulele yo na bulela yo. Nga aza likolo, nasukaka jamais. Il faut osala bathéâtre na mpa bato mosusu, mpa na nga te. Mi José na France, okefinga mi José ya bato awa te, oke mpa bachantal. Mais finalement tabaliaka pembeni na molai ya singa na mami aloba yango na banini na ye ti. Koma yo ozoluka mobali na bafrance, ozwaka baproblème. Zwa mobali na yo ozalaka na Rotterdam. Yo okoli awa. Ah, yo tanga wapi? Yo tanga te, oza na avenir te, oza na mosala te. Bafille age na yo basalaka, bana vie. Omoni nga na mokolo me na mosala nasalaka. Yo vandelaka social na mbongo ya bana. Omoni bakati yo mbongo ya bana, okodoka nano odoki te. Yo kata lai yo na ndako na nga mode ekenda tata na nga namona natambola na voiture chaque jour. Soki yo ofukamela mami ngeni na ndako na nga, soki ofukama te, obeta vitre pambo, loboko na ekata na likolo ya zuwa ya mode. Yo kata lai. Soki yo obundisa mami ngeni mpo na mode te, olobi na mode yo mami, yo moni mode santa na yo, okomona mami abina ha yo solo baboye, okotikala na Belgique. Bobeta gaso, bobeta gaso yo na mami pan. Omona nde nalakisa yo, yo tikala ozonga na train. Bana nango bazalaka na ndako na nga. Nga tozonga na ndako na nga na mami, yo ozonga na train. Tokende na biso na ndako na mami, nalala nanga mpe pa mami. Ozobenga nga o mode okomi wapi boboye na fente mpe nala nanga na ndako mpa na nga. Tozoyokola mami. Nga na mami toya ba meilleur ami. Libala na biso boye ezaki ya kikamarade moko ezalaka koboya. Ntango ozokende na restaurant na bato mosusu, bokende kolia na restaurant na Renaven, ngai na mami tosololaka ti. Jour yo na mami bouti na polise ya Renaven na ngai naye kozwa bino wana, ntango nayoka etika mami mode ke etika mami bongo zonga, nake tika mami. Yo baye kozwa yo na mutu moko boye mpe nga na Rotterdam, sanction ya kotanga kombo. Ntango ake tika mami, ozobenga nga osozongi déjà, naokosa yo mpe ke nasi nazongi. Me naza nango na mami, tozoyoka yo na mami ti. Toza koyoka makambo tu ozosola nga, tozoyoka yango na mami. Tu dois cesser baconnerie na yo, babuzoba na yo wana. Oyo eza Hollande, oye poto lobilobi. Yo tanga na poto, nga na Air Zaire. Yo oye na avion nini bakatakata, hein? Oyo ofingisa baparent na yo pamba. Vie bato ayaka nde bien, olingi ofingisa papa na yo. Motu noko aye okoloba na bato, yo na chambre na yo, vitre eza na chambre na yo mpo oza na garde robe te. Armoire oyo ekangama na mur, nani atiango? Nani atiango? Faut zwa temps ya koyoka système. Nasi nalobaki eza mama likambo na biso na église ezali lelo yango. Nabaki kolan ya mode ese retrouva ndenge nini na kati ya chambre na yo. Boswana nango na fiston, bobenga nango na mami oyo mami moto arrangeaka situation wana. Kolan ya mode se retrouva wana ndenge nini? Mama likambo na église ya lelo eza bongo. Samedi okozwa premier soin. Bana mai, bato tu bolandi, bolanda, eza Modeste le Crambo Quadracora. C'est bon, na osouhaite, naopesa vie nanga mbongo. Mbote lobobo vie, merci beaucoup, félicitations. Nasepeli na makambo nango ndenge ozokende, très bien. Namonaki Norba de Paris mpe alakisi ma makambo na ye, nasepelaki nango. Namoni JF Ifonge alobeli yo mpe. Vie bobo, vie lobobo, courage, courage mpena, continuer, c'est bien, félicitations, continuer. Eza vraiment très bien makambo ozosala. Nasukisi na ngai na bana mai tio, bato bayaka bafani ya mami ngeni. Oyo eza le Rambo, mobali ya mami ngeni, moto asukisa mboka oyo. Donc nalaka boye mpo nabimi système ya Wazekwa. Mwana wana, moye nasimba ye boye eza te. Yango nalati ye na bagants mpona kotikalaka kolinga ye jamais ti ye zako. Ye aza fan na nga numéro. Donc mibali na ye bagu na nga. So bolandi ye bien, dernièrement auta koloba ke modele koya boye na mami ngeni na oyamba ye. Yo koyamba nga, yo nalandaka yo te. Yo oyamba nga mpenza na ye apa na yo ngulu kaka ti yo bosani oyo tu elekanga na yo bongo na mami ngeni. Toboyani ye. So nafingi mami, a mwasi na nga, nakofinga ye mami. So nafingi, nakofinga ye, a mwasi na nga. Bague wana napesa yo, mona bague wana, yo balata yo yango te. Yo soki oza mwasi, soki yo omonaka yo oza mwasi, oza danger, balata yo yango. La mosusu ti Yesu akoyo kolata yango te. Bokende na verse, bague esombelo, bague en or. Ozomona boye, ozodoka. Bongisa situation ya bana na yo, landa situation ya bana na yo, tika mode kimia. Nga na obike nga na retira plainte petit na nga Serge. Tozala na petit wana na leki na nga. Omona na mosusu leki na nga mosusu die leki na nga die alala yo te na banto betelo ba masolo. Garde bande na yo. Bato oyo bozolanda, bomemela yango Manuel. Soki Manuel apesa kombo na nga, Manuel ya kitoko, kombo ya kitoko ya kombo, kombo wana, kombo na nga olelanga danze. Ntango nabima na mwana mwasi moko boye, yo sala oyebi, yo obengana Joana, obengana na fille moko boye, Marie ya France, mpo na moye yo ozala na place. Me ngai alinga yo te, mpe nakotikala olinga yo te. Me mamingi nayebisa yo, abi mode alingaka nga, akolingaka yo jamais. Allez, thanks. Ya boye okozwa ye wapi? Yo omoni bacraquage. Garde bande na yo. Soki olobi loba lobi, omona nga oyo nakobimisa, nakoningisa Rotterdam sur toi. Loba kaka. Donc nde nalobi boye, soit faut vanda nie mbala moko kobetaka su masolo ya ninga ni ya mami. Soki omoni kobeta masolo, bimisa mobali na yo. Ngai na mobali oyo totelemi, yo botemi na mami. Mami akolia yo banda ntongo ti butu, po yo enviaka mami. Nga mona yo nanga tosola ni pa mami. Komoni yo oza kobenga mami, oyo opesaka mami mpa nanga. Naloba ngo, yo enviaka mami ti. Nga mona yebi toza kozala biso misato ti na Belgique. Likambo nini osalaka ntango tokenda na soirée mobo ya mami, tokekota cinéma biso nyonso misato? Yo osiliki, osali mami zuwa, oke osilikeli nga, oke kovanda na voiture. Tozala biso misato na mami ti. Bachantal Bola bayebaka yo te. Mobali ya Chantal Bola, ofinga ye mabe. Trésor wana, c'est un garçon. Namona ye kaka, namona ye mpe abali mwasi na ye. Sikoyo babala yo te. Petit na biso wana, petit yango mpe aza respect. Moye nafinga petit ya bato eza te, mais petit wana mpe abala yo te. Ngai napesi mami baka fiançailles. Petit wana abima ta na famille na yo. Famille na yo bareprésente mpa nani? Mama na yo kutu bosana, na père na yo mpe bosana, bareprésente yo mpa nani? Trésor wana ofingaka wana na Chantal baza babalani, eh? Mwasi na ye ebongo yo. Hey, ngai yo. Allez, thanks. R moko samedi okozwa premier soin. Bato botindela ye mpenza video mpo falanda ngo mpo alandaka nga. Samedi okozwa, amoni premier soin okozwa na ye biso. Mama, likambo na biso lelo ezali kolan na ngai ese retrouvaki ndenge nini na chambre na yo? Joana, na Noël ya 2017, yo obengaka nga mpo foto ke France mpo bandeko na nga. Nga nabwakisaka na ngai yo, me yo obengaka nga, moto ayamba yo na fone. Joana, nga tofeta Joana na Noël wana, Joana na ndako na ngai ya kala. Tuna mpo yo na Joana boya bami. Loba na Joana, Joana akoyebisa yo. Soki abombeli yo, tia ye na ligne, ye abenga nga, bozala bino 3, oyeba ke Joana moto ayamba yo. Mpo yo ya osala Joana mabe te. Nga na Joana tokabwana mpo na nani? Mpo na yo te. Naloba samedi, premier soin, c'est le Rambo Modeste Kavena Kitoko. Allez, bye. Bonjour fidèles internautes de www.elengiyakomba TV. Bonjour, bonsoir, balandi nyonso ya Elengi ya Komba, hein? Congolaise TV. Mbote ebele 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 partout dans le monde, partout où vous êtes, partout bozolanda Elengi ya Komba TV vraiment. Bonjour, bonsoir na ba abonnés, ba fans nyonso ya Elengi ya Komba Congolais TV. Bonjour à mon boss, wana napesa yango vraiment ya mopandi. Bonjour à mon boss JP Kiama. Je salue mon boss balobi boss de boss babi JP Kiama. Bonjour na bato balingaka Elengi ya Komba Congolais TV vraiment. Ngambo naza wana, chaîne na biso ya kitoko ya boss na biso JP Kiama, taka ye boss de boss ya nyama ya danger, donc tobakisa moto alongola zaki. Bu ya boss na biso JP Kiama, eh Nzambe na ngai, babosi bazali, eh babosi bazali, eh JP Kiama, le boss de boss. Napesi d'abord bonjour, toyeba mbote ebele na mwa boss JP Kiama wana, nakozangisa yo te, donc nakoki koleka te sana napesa mwa boss JP Kiama, boss de boss. Mbote ebele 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 partout dans le monde, partout où vous êtes, partout bozolanda Elengi ya Komba TV vraiment. Bonjour, bonsoir na ba abonnés, ba fans nyonso ya Elengi ya Komba Congolais TV. Bonjour à mon boss, wana napesa yango vraiment ya mopandi. Bonjour à mon boss JP Kiama. Je salue mon boss balobi boss de boss babi JP Kiama. Bonjour na bato balingaka Elengi ya Komba Congolais TV vraiment. Ngambo naza wana, chaîne na biso ya kitoko ya boss na biso JP Kiama, taka ye boss de boss ya nyama ya danger, donc tobakisa moto alongola zaki. Bu ya boss na biso JP Kiama, eh Nzambe na ngai, babosi bazali, eh babosi bazali, eh JP Kiama, le boss de boss. Napesi d'abord bonjour, toyeba mbote ebele na mwa boss JP Kiama wana, nakozangisa yo te, donc nakoki koleka te sana napesa mwa boss JP Kiama, boss de boss.